merci monsieur Gilles Mukumbi, azali bourgmestre ya commune ya Matete. Aza ko lancer SOS na population na nyonso ya Matete. Pote mikolo mileki so nyonso tolandaki na bilili pe na basango toyokaki ke bandeko na biso ya Kinshasa mingi bazindaki na mai. Ibale etondaki mai, esopi mai ebele. Bandeko bazali pembeni ya ebale ekotaki pe makasi mingi na commune ya Gombe, commune ya Barungu, commune ya Limete pe Nsele. Bandeko même Ngaliema na commune ya Ngaliema. Bandeko na nyonso lelo baza na bisika ya kovanda te. Baza pe tene eloko ya kolia te. Yango wana na epa na bino bana Matete nyonso. En tant que numéro 1 Matete, nous allons faire un message à SOS que tout dans la poste est sungi ya biso bana Matete to sunga bandeko na biso wana na mwe loko emonani ozali na mongwa ozali na loso ozali na savon elamba nyonso ta mwa musolo emonani ke ekoki ko sunga population wana to kende kotika yango na fondation Malua. Ils sont à l'avenue Saint-Christophe, numéro 14-29, la commune à Limité. Avenue Saint-Christophe, ils sont l'équipe première, entrée dans Moana, il y a TP, l'hôpital à Bachinois, Pézaliwana, pour ça, il y a 14-29, et si il y a des boutiques, ce qui peut au moins connaître les musiques, il y a des boutiques à la commune à Matete. Bureau d'affaires sociales les aliwana service social les ana pona koyamba bino pe pona ko déposer ba bien nyonso bozana yango bo dutete to sala mo pe na lombango e bozala malamu po te to sunga ba ndeko na biso nyonso wana oyo to bengi na lokota ya français ba sinistré ko bazali loko nyokwama bana moyen te bazo ta mo eloko te yango na sali mbela wana na bana nyonso ya Matete po te to sunga ba ndeko wana na lobby oyo amonia koki kokende akena Saint-Christophe 14-29 fondation Malua ou bien ayekotika na maison communale ya Matete bino nyonso na pesi bino matondo na biki nzamba kopambola bino potete ba kosunga bandeko na nyonso nzambe azala na bino. Merci. Info Live plus 243 810 399 552.